Oui, puis nous, tout un film. Ah, mais Azo Boudé Karim, Moutambo. Atikala jamais qu'on foute la nda qu'on a qui. À ta studio à Pamba et $30, rien, mais Ozo Boudé Moutambo. Est-ce que c'est normal? Donc ça va me foutre. Ma biso tu bana mi bali. Ba opesa biso ba ring. Mais yana ba bali biso mona na mama mo ba mukolo bo tatini mo ko mona. 27 ans na musalo. Azake pa mama ko tuna ba. Azake pa noko na ba. Azake pa tata mo sina ba. Ba so mbali pa na tango. Bo chape kombo nango. Mais na TV so ka yonga makele. Ce n'est pas normal. De là que ça faut na foutre ma famille. So mutambo to Orlando pour. Na yebi bango te na putana bango ba oui porta Odile très bien Odile au moins tango yo otanga ba kombo ngana otanga ba kombo te non oui ngana otanga kombo Odile faut tourner ce yebi double Rolex le batata ba santa bien te donc moni yango to lobi inshallah bo kima bino ba okima inshallah kasi na sengi nzambe ti ba okima bibo mo ko sina nzambe makambo ebi kozala mo maloba mo likasa mo te na sala le mo ba okima do ba bino koto ngambo Karim ozaye makasi kote edingwe na biso balandi nyonso tu ya International TV bao nyonso tu balingaka International TV International eza wana to lakisaka bino babiloko ya kitoko bagage ya bien bafilme ya bien baémission ya kitoko en tout cas na bosani te na opesa mbote na nga mingi na Mateka Bongo vie na nga na États-Unis na bosani te Mani Mambo na États-Unis na bosani te Fego Omar so moni Remy lunette ya kitoko mukasa kitoko chemise ya kitoko Fego Omar na bosa inte pembe na ye Jory Star azana ba 20 na yo na mona rango ba transport na ngai en tout cas il extra ki bolingo ezali na émission na biso ya lelo to yambaki mwa mbali mwa alobaka bien makasi mwa mbali mwa alobaka mbanga en tout cas to ba to yamba na vérité lisusu to yamba na biso ye mais lelo lisusu to yambi pour na vérité senga ki photo bimisa la vérité en tout cas cameraman na nga ozosa musala ya kitoko na ebite bendela ngai tout le monde a invité na biso alobaka mingi Rolex bonjour bonjour Babi Rémi mobala mwindu première fois na mona Rémi a rappelé nga bana Israël wa monétaire promise tant boki Mateka Bongo na États-Unis na confirmer penda que wa muta makambo parce que Mateka Bongo na minute cho Babi na États-Unis mutakangi tant na mona Mateka Bongo mbamo na mona Joël Kouflé Babi carton de disque. Et puis Fego Omar Babi International TV rien à dire parce que chaîne oyo na ebisio so leki awate donc osana makambo te po awa nde babenga bata makambo Fego Omar fona sentir na benga garçon Adidas Fego Omar en tout cas umela musala ki toko to mona na chaîne Rémi pena en tout cas les cordons ya chaîne pena makambo vraiment ba question za yo ba réponse ezanga. OK merci beaucoup. Toyambela ki bino Rolex boyebi kalobaka mingi Rolex émission na biso ya lelo ezake zemi ya Karine Mokonzi balobi na biso ke eza ya edingwe zemi ya Karine Mokonzi babi eza ya edingwe muta confirmer biso yango azali pe na otanga kombo na ina émission oyo na bite na benga Rolex po ya lobaka vérité ya zangambu pena ya Karine yebitubia apesa ba information ya bien yango na yambi Rolex. Ouais, vraiment, donc, question tout d'abord, na kolo belo moko boy edingo azano responsable, aza prêtre na mboko. Tant tout ça la mission faut respect alors d'abord. Mais non, ngana manqué, oui, relation yo kanani. Les informations, on peut na lo bana hote na lo ba mutu o ayebisa ki wana. Au moins tant on lo ba information les mots toi na TV, tu vois. Donc photos en a pas preuve tangible, tu vois. Donc au moins internet on est battu sur ça nzala. Bato belé na kini ba manque à faire au moins mutu moko boye nzala mokate azangi news aye na teva lobi Karine Mokonzi d'abord faut boye ba non aza non icône aza icône na mboko parce que internet yende makambo yimta sala internet
mikolo komona eza l'immortel donc tosola likambo ya l'immortel faut vraiment beaucoup de respect aza mutu moko na loba déjà pour la victoire na sola ide na bourgmestre o à cause ya kalamu ve na nga kadima donc ba boule ba tele déjà monument déjà na victoire pour ça li trop na internet Karine Mokonzi ko immortel yo te sila na on sila na yo ba la vérité mo ba ça la Karine monument eta ki Karine azana Karine Mokonzi to pesa no respect belé parce que a sali école ne tout le monde a ba sankara de kunta ba sala école ne ba Karine Mokonzi ba sali école ne ba double Rolex le ba benga journaliste et patron mutu o ya kana ba vérité puis mutu a une idéologie le que journaliste faut la ta t-shirt ça bien faut ça na basket ça bien jean ça bien pour le kala ba journaliste ça kala ba za salité au moins journaliste ça une émission pour mon sola mapeka mais le ba ba double Rolex obité journaliste faut moi parfait journaliste faut moi licha bien journaliste il faut moi chapeau d'histoire journaliste il faut moi lunettes mon rependa ya kaza ndenge yo beti ba goûter donc c'est ça donc il faut respecter ça là mais le on comprend était ba chroniquer ou bien ba chroniqueuse ce qui peut piaka mutu moko mo na vidéo Karine ikuta mso yebiete azolo ba mamba Karine donc c'est pas donc ils a propreté et puis balobi eza o ba benga en français eza manque il y a qui professionnalisme il y a un ça là-bas donc Karine a muninga na bango te to ba loba faut respect dans les ala parce que azali kolo hein azala top azali kolo makas on comprend mais oui Rolex oui on lobby bien toyokio mais le problème est ça qui au moins temps ba internet wana PS bi ke ba internet pe lo ba mamba solo est-ce que bien ouais internet c'est le barama solo makambo solo bolo ba pe mamba solo so neti Karine ozana se medingo ndeni edingo azana no via Karine Mokonzi mais ke ba bi ba ndeda ba bolingo banda ba di soko ta l'émission mona ki bokomo saka la personnalité vie Karine olinga no edingo ndeni edingo azana via na ye ezana tinga double Rolex wala ba ke double Rolex Karine a komi na zema double Rolex pour nga na via Karine so ibana no ndeni pour Karine c'est ma sœur au moins tike ba bilom su to lo ba internet photo pesaka non ton lo o sala émission photo la no mambo lo bat vedi azana no responsable bana edingo baza partout bazana ba poto bazana ba frère ici ba vani bena mona ke titre mo pena ba mona ke Karine Mokonzi azana zema ya edingo donc ça ba manque à faire à koloba le lapsa ke bozo luka ba base on no loba donc ça n'importe quoi donc ça va utika bilom su et puis mutalobe ngaza nani mais oui tout temps peu kombo yo bien sur la vérité absolument to banga le côté mais to respectera ba invité na bisonde mais oui bo yango moni Denzu Makela agence solo bani na Istanbul Denzu Makela Jezola baba na double Rolex moni na minute to peso trophée parce que basé belé mais ba okoka oti mais makambo eza solo po dire manzaka po biso to kama vérité international TV o dire manzaka tanga loba ki yango a confirmer ki pe ba et pas batu mutu nanu o tanga no kombo wana ba nini nanu soki ya confirmer donc azam venturière ozo comprendre parce que Karine Mokonzi na minicho azal immortel batu wana to mono tanga ba kombo nana tanga combat ya Karine Mokonzi te pozo base mais nani manzaka lobi ke Karine azali loko te pa na ye yaza mwasi ya na lobi te so abi Karine azali loko te mais pourquoi tant ba sa émission ba tanga combat Karine tanga combat ba tout au moins Karine a salé émission lobi ka ke ba charge abi vie contrôler ba charge mais oui tant to bengi po to bi ke yonde Karine pesa makambo no contrôler ba charge so ba information bongo tant o bima tant mutano o atangi makambo bongo na bino kazana na mbrier donc natangi lo mutatanga ki ngoza odile manza komone te pona ko fula ite ponga na double Rolex journaliste et patron otanga komone ne ye kuna lobi pe ke otanga komba Karine te po fula yo pe ko to zonsi ka ya ona lobi ke Karine Mokonzi aza l'immortel aza mutu lelo la ta kufia la mukaka aza na makambo donc bato wana otanga kombo donc baza eloko te banda lelo ti lobi po baza na actualité te babunda non orchestre na bango moto orchestre na bango esimba suti basila kala moto otanga kombo wana ayebi double Rolex journaliste patron muta makambo l'homme qui fala la place qu'il faut yeyo bato sa te banani bayumadi yo moite ba orchestre comme panzana na kini sans biso ba kokati po biso mto na clé ya kini na clé ya miki mais orchestre obi panzani wana obi lali wana za we ranson mitalali ya ona lobite biso to na clé ya po odile azepa we ranson kasi ya ona lobite so yo lobi bongo seke kana bona ngoko tanga ba komba bato par rapport ya air par rapport à temps na ko fula bango te ya ona lobi ba bunda no pona orchestre na bango parce que
double Rolex ninga za boye même moral Karine Mokonzi so fingi na 6h yebaka na 6h1 na répondre parce que azana succès ngaloba mutu azana succès so azana succès to azana makambo te na otanga kombono po donc so comprend yo moti ba film sous ba ni ba bimina ba internet film ba la ta soki ayaka na salopette à chocolat ba soda Emania auta kan kokolo bani na ye ba ko muganga pe wana Emania ba vanda na wapi ba Rolex ah ils a vérité ya wana lobi ngana botanga abi double Rolex niveau comme nango des choses internationales otanga ba komba batu parce que yo na mania problème nini te nga ko na problème de muto otanga ko mona ebietsa nga na ebietsa ayo mania te ba bi yemta kanya internet na ebietsa kanya internet yango wapi ah bino ba base msubo ko mo fula batu na non eza ba base te biso to mutaka internet ni mutakanga internet minute za Karine Mokonzi depuis petit na Barcelone affaire ya Caleb na mo na Barcelone ni ba otena ba titre parce que bino ba base ngo boluka mondeni okyo ça les monsieur pas maman le kino bien moi pas noko ou bien pas tata moi so bengi ya no mo bazana internet bo ça les monsieur ba titre one base eza base ba biso so la be mission msupe ne bo tale pena bo mona bina 800,000 vies nga sala be mission ba 400,000 vies 500,000 vies ba to ba otala ce que ba base ngo ça so muta sali 20,000 vies 10,000 vies wana eza base donc Karine Mokonzi na ba niveau ba to na otanga au moins Karine ndenga zana za mutu mo bona gouvernement na biso faut ba futaka parce que faut pas futaka mbongo yo bien ngote Karine déjà lettre calamité faut ba no futer na internet mais c'est Google a bengaki mais c'est Google bena bengi Karine Mokonzi abike yo faut ba no futer pour ça li trop na musalo yo bien ngote que faut ba no futer na Google non na sepela mingi en tout cas Emani mambo na États-Unis abiko la na depuis mbimba papa social la Bruxelles na yebi ko zolanda yango en tout cas bobe tolanda na yambela bino mwambalo alobaka mingi Rolex ye yo azawa Rolex makambo zoloba na suzoyeba o mena oloba no ke faut ba futer na Google so ko ba futer Karine sai na elo te wa na politique te mama to futer mbo Google a futer te si to comme en décembre to porter plainte to porter mais c'est Google plainte pour asali trop à côté ba vite trop internet faut qu'on récompense ba bien en français il y a viva et devient c'est le décès d'être tracé chacun de nous au monde nzambe soki abi ke mutu wana na destin ba okanga ngote double Rolex ninga zabwe makambo double Rolex yo mutu moko obeba na mamanya obeba nina ba nani bano nyonso tu o bazaki na équipe ya Karine Mokonzi obeba nina bango pe tozo kaka ozo continuer kaka kobeba na bango te ngana beba na bango te ngana na vient na bango tout équipe nationale photo lo bango na bien équipe nationale c'est Karine Mokonzi double Rolex na équipe nationale azaki vie ya Karine Mokonzi donc ngana équipe nationale na tikala okota te parce que na mona ba petit baza kuna bana ba mal près baza na ba éducation te mais nani les kechu to so la bien les kechu za jeune moi za poli za respect bi que double Rolex za mukolo to so la bien mais ceux qui petit aux impoli fi aux impoli za mal après puis muta fula bino kutu boboya bonetinga izaneti nzete kutu ya mai ozo boye bonzeta ukauka ya omona boya ko approcher ba petit baza ben poli o baza mal éduqué na kuta na bango na kuta na bango parce que nga vie na ngezana nu na zana na ba prêtre nazana ba Joël Koufle ozo comprendre nazala na ba mama Thérèse Lusinga ba Sylvie Midi mona poto tongo mona poto la muki bemba mo poto ozo comprendre lelo ba na poto ba olo ba mais na bi que Sylvie Midi talala 4 heures déjà ça ina mikili nazana ba Odem production dadi mona Londres solo o atinela nga mon chaque lundi chaque samedi nazana ba Jolivette Nsamba mo sa l'équipe basi tout na Bordeaux nazana ba Karine Mokonzi nazana ba Mamuke Luzolo Tour Eiffel babi moi si mo bo so benge kambala mo a côté nyo na Western. Merci beaucoup Rolex merci so yebi sanga songa na ozana ba pechona be po na yebi ba place ba vandaka te na yebi ba ngote na kutana ba double Rolex mais yebi porte Odile très bien Odile au moins tango yo tanga ba kombo ngana otanga ba kombo te non oui ngana otanga kombo moi Odile faut tourner so yebi double Rolex ya boye kai boye lokote so biso zo lokote mokili muté yebi fan ba yebi double Rolex otanga kuma Karine pas fula Karine ya nga pe na lobi ke biso pe to fula na biso komba mutu te
nga pe na ofula nga komba mutu te pour l'heure na na tenter ya ofula mutu abiye pas za ndumba te a mwasi pena ala mobali ne moko no lo bate bobenga Karina za ndumba Karina salani mais Karina mwana poto na micho na France et belendo mona na balala pa ba mama kulutu na bango pa batata mwasi na bango mona journaliste moi ganga na TV mais ta la place avant ta la condition de vie mona za pas mama leki mona muswa za pas tata mwasi muswa moko na ocho mona na bandal mikolo ba nini azaye journaliste mais akomoteka ba maki plateau akomoteka ba maki na kotanga komot akomoteka ba maki na tuniemba mona biso na bine petit na nganini bo ya bive comprendre kaka na sali be mission trop mais ba mibala poto bo linga oh do bino bo ko sali be mission poto ka po mibala poto ba linga bino mibala poto ba za ba occuper bana basi na bona ba parler so ba ok na bino et puis ba moni mitakala bino trop eza propre ba mitaka la salle sko ba ok na bino yango ve na nga Didier Matungulu ve na nga alobe na nga petit na nga double Rolex faut expliquer ba réalité ne sala biso bien arrête di ba yuma di va dormir dans la chambre double Rolex non solo ba bozo banga no to di le pa ko le ka place mo ba popolo so na linga makasi nga na banga mutu te na banga nzambe nga so popolo nga na 10 heures so na zu vidéo no ba ke na répondre yo ouais c'est no debi ke no ndeza na no kale ba oluku so pa kangisa te akangisa nga ne nga salini mais lobe buzuba pona nga na lobe Caleb na lobe buzuba te na pesa ki Caleb conseil na biki Caleb soki eza makambo ya solo na petite sœur bokuta na bosolo la na lobe buzuba to moi bino ba journaliste nde boluka ba eza biso te za ba loba na yo moko tango ezotambola biso ba poser nga question na site mo be Grandeur TV ba tuninga mambo Caleb na journaliste tango ya minga photo beta actualité oh mais wo mona vétérinaire ngabité na yebi ke Caleb aza l'idée Caleb na yebi ke asa na mbongo ebele ba mbongo wana Caleb epane se lote mais soki eza ma mouvement solo bakuta na petite sœur ba solo parce que Naomi pas la petite sœur oui po eza pe maramba solo ya pe maramba solo na lobi kasi yango pe na loba te ponga na banga mutu soki na fingi yo neti Rémi o ya minga bona biso ke Rémi imbécile na yo wana ndo porter nga plainte mais nga na fingi na nga yo to porter nga plainte e banana ndeni pour na zana relation ya osakana te ba Tom Santitero mamikina yo ebi bino tu bozaka na relation général Kabidi l'homme wecho wana muntamba Kabidi donc tant na fingio te ngana po ezane to tuninga net ba to ya mangane émission mo mikolo ba tuninga Top Vision Rolex ebi Top Vision na yebi ete est-ce que ça problème yebi Top Vision na yebi ete eza selonga na bika na yebi ete ya net to ya mingo bina ke double Rolex oyebi nkela yangani na bina yebi ete sko yo funda ngai bana no ndeni pona yebi na ngayote oyebi vedingwe na yebi ete donc eza ngam na lobi eza fraction ta et fraction eza ko finga wana sko Rolex so boya na na boya te pona loba vérité sko Top Vision net nga na yebi na ngayote sko na ndimande pona yebi net ba major bisadidi na yebi ba ve na nga nani ba kalutiti na yebi ba ve na nga net ba ve na nga onani mi José Mabila ma les produits théâtre na yebi ba fait Goma mon poto Adidas na Adidas au sentiment mon mbala za na poto me wa sola parfait na ki tala niveau tala no pour la lex ba gomini Mulato World tala batunga za na ba polo Pinestad en direct garçon. Merci beaucoup na The King Delix. Mobalo akangi États-Unis mobimba. Oui. The King Delix la peso ba mbote place ozali na bika yo mto la États-Unis mobimba. Et puis fin du mois on soit combien? Tant niveau ngana komana. Ba ma Rachel Ngoy. Oya sola ga bien. Parce qu'on est na la ti polo boy. Na rotanga utu mota mais chaque mois ko ba futa. Parce que niveau la Rolex c'est comme bon. Parce que ba grâce au tout na zongo pa ya la baronne abi Rolex boga mutu boy. Ba The King Delix la ta polo na Karine Mokonzi. Tala ba branchement. Ce qu'on est, ce qu'on a au bout, mon bon point. Mais il y a des relations, il y a une salle, tu coûtes un Chaba, tu y a Thomson à 6 000, et comme il fait, on a transport, comme on a moto, et comme il s'est foutu là. Non, la relation bon to boy, inutile. Franchement, Tala Marambo, The King Leaks, moi, les États-Unis, Bota, mon mobile aussi, c'est 10 bicola, c'est molle, pour le roi, c'est 0,5. Mobile a bon, c'est aux yeux, na vie, au bongi. Pas solo là. The King. Ok. Na yebi ke le ba trop mais ba ko katse The King na yebi ce que yonde makambo. On a bien si tu veux monter avec les thé qui se trouve à la table The King. Au kangi ba on stage 1. Tara di kapaloba aluba pona yi donc aza muta makambo. The King oyoki déjà mo na yebi ke le 28 juillet za kala mingi te awa.
obai nanga remis champagne na ona gâteau na munene ngam na zwango en charge. Et puis tu as appelé l'anniversaire déjà. Mais oui, Calaming bon anniversaire déjà tu as des king puis faut na senti double Rolex pour na yebi que yo iratara tu sais quoi prêt à l'eau trop c'est prêtre bison de photos de monette ba Joël Kouflé senti ben 20 kilos makambo. Merci beaucoup. Joël Kouflé makambo. Ok, merci beaucoup. Tous on a débat na biso pour les internationaux TV to le bara vérité. To banga ba invité te mais to respecta ka bango. So esengi vérité to lo ba yango na biboye. Problème ya yo na mania eza nini? Te bato wana otanga komonga na yebi bango te na bazana problème mutu te pona na mais yo muko ozana problème na mania na problème na janvier. Manesco bango nde bazana. Di le pesu soye na compte ma bakamba. Ba ochanga kamenga na zana niveau na bango te au double Rolex journaliste patron. Muta makambu donc na minute yo na biki ba okoka te quoi. Mais beaucoup raté nani odi le manzaka yo wana confirmer. Po odi la confirmer nga lo bien sali penako émission ngo lien na otinde lao. Alo bien confirmer. Moi si wana kuto alo ba iloko te po zema za. So on tuna na connaître muto otanga kombo eleki Karina succès. Na tuna no question yo za journaliste nga na chronique. Est-ce que muto no tanga kombo bana poto ba bi eleki Karina succès. Ngana yambaka yo na yambaka. Ya na lobi ke tango ezaneti omoni to wana équipe tozana ba Mazembe, tozana ba Malekesa, tozana ba Chinkonko. Omoni bato wana to tanga ba kombo bazaneti Chinkonko, Malekesa biso soko to Mazembe. Pour Mazembe, yebisanga équipe ni leki Mazembe na 6. Karine Mazembe ba janvier ba Chinkonko. Donc tozo ba Chinkonko, ba Malekesa, ba Vutuka. Oui ba club wana kala pe beta pe ba Lina Foot kala ba Vutuka. Joli star ozo na yo. Donc on comprend donc bato wana baza bongo. Parce que ba niveau na biso, to aso na ba niveau ba tout c'est. On se comprend. Donc, tu as battu mon temps, tu as les émissions, faut tout n'anga biso battu mon. Et net na mito tout n'anga na maramono na tam sur trésor pour tout. Tout n'anga tam sur ya kabananga. Tout n'anga tam sur Cédric Bakambo. Pour mutaza numéro 1 na mito ka double Rolex. Ba joueur wan tout le monde. Ba Chassel Mbemba. Mais ngala tuni yango po ba yusinga ke. Yo molobeli. Ya na biso bato wana siko ezane tinde nini. Bato wana siko utanga kombo bazana toilette te, bana gas te, bana makambo. Luka ngwe Karine. Siko ba luka pas l'immortel. Yo to benga Karine menga na benga l'immortel. Muta makambo. La femme du moment. O azana succès na poto dégâts. Ozo momete bato belé na Paris ba combattre mais a changer les bango ligne. Po yazana makambo. Donc aba double Rolex moni yo to kolo ba loba sous troté parce que tozana makambo tozana cam to na carte à poto to na carte à kin so ba ba carte nini mais que babi Karine azuize mpona mukanda ya on a lobité Karine mokonzi ndenga za wana soka azuizemi akobota poza mwasi et puis soka azuizemi akoplibier bomona asa star azana zema zo bomba ngo mona okanga ba photo ya bo vie privée na ye wana eza vie privée ne soka zana zemi wana eza vie privée ne zaneti mwasa zana zema ba no plibier zemi boso bandoki bali mwana au moins te gagner sens te donc wana eza vie privée na ye mais ngasko na opeso ba information bato tangi ba kombo wana bazani lo bazali lo côté moko boye banda lelo ti lobi po ba kokate ozomona omoni mutu po bando finga no mutu wana faut tala no état d'âme na yo faut tala no vie no zo vivre ndeni ovandaka wapi ovivre no ndeni babiso lo ba Rolex po mona ngana za na kinne po mona ngeza passe pour nous avoir éducation mo boy na ki marabe yo maya wana babi Rolex abimara ki mabe yo mate pour no mona so no ke repa nani no ke repa no ke so repte babi tellement ko lo ba mabe bato wana bazo lukisa o yango koma ke ba lukisa ngani nga tambula nanga bosko na yepa no ndeni na yit na parler na poza mutuka yango wana tiobi ke mutuka no babi o maitsa o tape filmer te na ta filmer te za longo kaka o moni mutu babilo wa mutuka to kolobela ngote tolobela wana eza ba bien matériel ba bi vanité de vanité ngalobela babilo ponga na mu Congo do biso ba Congo toloba trop te mais bango mo ba yebi nga lobeli mituka na lobeli ba bien na yo te na lobi ke Rolex abimaka isusu ta kimaka ya wana mona orchestre mo te za na kini okay na ko kini pena na ko tu pe repa ba tu na mona se retrouver molo ba ngwa na loba vérité c'est longa na loba qu'est-ce na kini eza na mona orchestre te na okay ba fali pupa na ba obete zo nini fali za na États-Unis na pesi kutu mutu nanga Boussole Gelo Boussole mon États-Unis mon na Canada comme déjà Canada pour ba tu ba loba pe trop Boussole a voyager te boy mais tout le monde peut n'aller nzamba sali loko moto que laisser les temps fallait en apporter ce qu'on n'a que pas nan bon faire vraiment n'a que n'arrête pas faire été parce que
bana pena eh nga be bana na fait oh faire rigolo ah shit bien aimé Karine Mokonzi faire aza mutu na biso faire aza bien au moins te disque moi boire Karine faire pena wana ah des padres yoka ninde na ok ne répéter parce que na pena ba déplacement na zaina Lubumbashi na kene ba maramo boye mais rep pas faire ya problème te so bina kene ok na ngana kota faire tous arabien donc shit abeta musique n'est bien marka no mutu nanga marka no biro ko Fabregas wana vraiment lokuta mabete place à répéter na ebiter na ebi place à répéter oh mais place à répéter ouais on a eu place à répéter franchement na kenane rep jour mobo ya Robino Mundibu Robino na personne Robino Mundibu mbota tout cas les généralissimo en tout cas générique no suka na générique na zena Lubumbashi na oki générique wana na boîte donc scandale ba bukani maboko en tout cas mais na monique ba combattant qui na monique na tali émission journal dimanche na fanika boy et pas ya nati lokole na monique est-ce que Karine za mtawata metango yo lobiki ozane lo mo ebeta ka to biko tina ba wata na kati kasi yana lobite net nga vraiment lokuta mabete na minute on a temps que ba repa batute pour nga kenda ba repa batu so na ozwana tinini exemple na ok ba repa batu ko e boutirana nini bakenda place moi qui profite bon ok kana tala ba rep na futa ba mbona pour un journaliste moi so na culture pa bat na futa na ate ke na laksa carte mama makala na futa mbongo na meli na s'amuser mais ce qu'on a autant ce qu'on rep ni non ki na nga ke na place moi bona bi ki intéressa so intéressa te na okende o so body nga out mamba body ko lobela nga body te nga mono body nga mono jean nga mono pale nga mo makambo na seul journaliste au bana poto ba bina lela ati na pe na tante o lela mutu na za pe mandiante na liaka na mutuki nanga na liaka na ba relation nanga o batonga na yebi soki na za na ngote na kenda pa mama na biso abotinga na liata biloko mère na biso ke ole ke na ke no senga mutu na koma mandia eza genre nanga ti na viva bongo na za mutu mo teke ya nzala bani pour moi biso le ba mondo toza nango ok na ina ndeko no lelo na meli ba chambre ba whisky na meli ba ni melobi na ngo mona ka ke tamso chaki caméra caché mono filmer da double la bizaeli wana te parce que ça pour na yoza remi oza ba bizaeli wana mais za na bato bele pe baza ba ton ba bizaeli ne Karine Mokonzi ya ona lobi makambo Karine tele na système ono yepa na yo lio meli caméra caché za wana ezo ramasser bino Karine faza non pour ba fille baza pe na ndako Karine lelo pe ba koma wanga na Karine eza pe bien pour ilaxa ke tout mona ke mutu aliaka na ndako mutu aliaka na ndako mutu pour eza na batu misusu ba lia na ndako Karine ba lala na ndako Karine na bokola bango mais ba boya ye mais tellement ba vidéo eza yango sopi bango donc eza pe bien eza mabete donc eza bon mais yo za bongo te il faut Karine sala bongo tu bongo sali bango bomba wangani bongo yo kuto sala ngote ba ondima yo c'est ça pour être ya pe biso ba journaliste ba chroniquer le course eza mabe oyo bobeba na Karine passe biso yango la parce que yana lobi to bobeba na Karine pona ni na sali ngani te to lobi na ndenge na sens nini bablo to na sens nini pour nini au moins respect za réciproque nga za mukolo na za ve ya Karine eza te Karine Mokonzi il faut ka ngana respecter yepe faut respecter nga pe faut na pese respect au moins respect za réciproque mutu d'abord so moni neti na la émission mo héritier loba na TV aloba très bien na la émission mo balobi baloba ke nga na beta ba musicien nanga mais soki nga héritier na beta ba musicien nanga pour baza ba yuma ene ti Rémi boza journaliste obeti nga mbata double Rolex atoza mwana général na obeto pe mbata pona yuma te donc nga na ba esprit mo boyko so obeti nga likofi o mona likofi donc le bas qui va soda ba beti nga masasi tata na dai wa bena na ndimi esprit yango pour esprit ba bota mana so nga ba Rolex na vivre na ba tutu na zana ba pacho RFI na zana ba nani na zana ba pacho RFI autant arrêter pour c'est là non te to beba na o mambakala nga na ko calculer te pour ya zana vini nga pe na o pe so calculer tant on peut faire exemple moi te ko exemple de zana ba pacho RFI ba to ba esprit pacho RFI a payé palais na ba kini to lo ba to za reconnaître pour andima et na ba journaliste bele ba ganga na TV ba ata na palais te ba futela atanga ne na abo na futela mais pacho RFI azak esprit mais tout on vivre na bon mais au senti mais pacho RFI a rosa pena betanga mbata te na on peut exemple na notre travail na chaîne na za coordonnateur so ko be Alex so côté mission te abetanga mbata na obete pe mbata pour na l'accès ki ngana pe na noko so ba te bele ba perdre point ni
Tamsu bazana Karine mais Tamsu Karine gangele bani ba perdre mais lobi nango lelo Karine ke poto bokomo le kana be miso bo finga Karine ndumba boye bobe ezasko bino ne bo ba yuma pourtant bozala na ye anotinda sombelanga téléphone sombelanga crédit sombelanga boye de et ola telambani apeso pour mais lobi do yela que bino ne mosaye ba complexe nga vana na Karine atikala osana ngata Karine atikala kotinda ngata ba ke vena Rolex somba crédit banana nene pour nous avoir double Rolex dans un esprit ya on a ozong sabatu ke esprit ba bota manango ya on a pesa ki hérité watane ba loba ke mission mo ba leka di match loba ki très bien abi sokinga ba beta ngamba te pa wera parce que wera zaina mukolo azai responsable azai pe age mona mama nanga ya on a ko ozong c'était mais net to ba jeune mo ngana beto bina mbata yo zongi cité donc ça yuma ou bien net to vana be kiribwe mutu mo ba moni nga ba ke Rolex sukola nga keke bana non ndene. Donc tout ce qui est complexe à part mais on moni bato belé no mona sko bazange loko oloba la Karine ya on moni ba mo le kana TV bazo fuloba so Karine ngo boloba non aki parabinote azape mo na poto il faut respecter muta futi bien na ke poto ils a 8000 km ils a blaguité et ana bato musu bateka ba mapangu ti lelo ba kende poto ba kenda te et ana bato belé ba kufa ba mela ba mbongo pona poto so muta zani na poto osa la vie na ye etali bino na nini. Tous les missions boya mabo tuna kama Karine pour non faut répondre pour ça to yamba ba Karine pour numéro 1 à Karine ana kini wa eza yo kasi ya on a lobby kasité mais ba te belé ba commentaire ba koma Rolex mukala Karine kolani boye skoyo na sekara trop parce que o talanga meso budenga de yela que nazana makambo nazana lo wanza et puis na ko défendre ka ye si mokili okufa défendre dit le lobby mamazé mais non moi peut se défendre kayana lobby mamazé mais ngoya lobby mtalo balak ça va prévu alak ça va prévu o edingwe azana zeme edingwe po edingwe ninga zana portal émission yesko edingwe par porter plainte ça laxat au même bilo to lo ba TV photo yebaka TV za batu batalaka ba responsable batalaka ba parents batalaka ba soda batalaka ba ndoki batalaka eza TV et puis ba image to sala retika plus tard Rolex moi on a tourné déjà tourné papa ça c'est quoi tu vois donc c'est ça toye ba kamara moto lo bana ba TV ko luka bezite au ko salika mobo ya lokuta po ba chauka tu vois biso ba Rolex to lo bande vérité o ya minga mission eza vérité veto sala la mission très bien o eza so troisième fois na leki na chaîne na bino parce que na lo ba vérité na ni complexe à moto pour na banga à moto tu sais na banga ka nsambe on est ça bon que ba yoma de est-ce que beaucoup arrête. Rolex, ok, merci beaucoup. Fego Omar. Rolex, il y a kuna. Joli ça. Fego Omar, pe no liate. Il y a kuna. Kobanga na ote kala mingi. Boss, Adidas, fona lia peti. Fego Omar, ça la rappelle bien mo bala kitoko boy. Na oloba pe. Les mo pe Rémi, double Rolex moi nini ça la. Bino ba patron de jets. Tara muta équipement Adidas, ou la tara Adidas. Puis quel Adidas? Adidas c'est haché. Merci beaucoup boss en tout cas vraiment Moussala kitoko chez nous vraiment. Tout le monde a bien rimé au boulot bien kitoko. Merci beaucoup. L'idée boss faut la reconnaissance pe na moto sa Moussala. Pour tout le monde aller au chaîne mususu ou che vidéo beta la mat. Yo mona ba chaîne mususu pe to ngole kati ba benga ba. Te binote bwana makambo. Mais tout peut ça bon peut ka makambo. Mais bâton ka ba za benka. Mona mutu mo bossa une émission bo lobby nango bo yeso azusu ba bilo no a tinde c'est pas bien filtré et on a ba cette fois-ci to pesa le suba chaîne musu azuba élément na yo ati akomo tindi la suba tout à la boye Rolex ba ya na chaîne mo bo benga kutuko kuta na bona bandal avancer ntsonde ba trikele nga che ba kende kuna sope ba yoka na gisope ndeni so take bisu bato ba sixième sens bata makambo na epsi chaîne ngo yuma yokeba on va t'arrêter toi. Rolex mundo zana Rolex obi ko bank sa batu makasi telefona bank sa batu po na makambuti fona bank sa batu eza makambo eza mamanzo tout fona bank sa batu po ba yuma pe ba oloba botan ba loba parce que biso banga te po de relax ke boza ça c'est pas mais bon ba yuma te ba otan ba oloba ba otanga putu ba banga te nga na otanga mutu te na otanga komba mutu te na minute po na succès kolega bango oh na gas kolega bango bango baloba ba na succès yo polo bozana succès ngo bata poto ba yebi nga na gas kolega bango ponga combien d'émissions on sala tous les chaînes ba benga na lembi kutu ba émission mais tant que international TV za chaîne biso fona ya
po nengala voyager pe les lots nengala kata braza na okende cop moboy na kokuta na ba ninelo kemba na ba preska okemba wana ba famille na famille présidentielle fa na kokuta na ba nine wana mwana ya koko na ngado koko na biso ba bota ninelo kemba na preska na okende skona délégation ya bato sasu taka fête mo eza kuna skonga mfona kuna sa soirée na nimi pour na sekisa un peu fort pour na makam ta so ba bulonga na yebi fa so na ko animer fête wana mais ta ki bobenga fona ya so na si satan na dernier canon na okende pour na voyager ba 15 heures donc moi tout na kena zimo eloko après na eki grâce à Karine Mokonza fungula pe ba relation na braza na kokuta na ve na ngai Gilitsi Wantome ba bi prêtre azana taka directeur na elf na kokuta na ba vie wana na amuta makambo conseil ni lokopesa Karine conseil na opesa ka na epesa ke déjà mami l'immortel fois za mayele faut lukane ba relation sika moi ba relation sika ça la bien batinda mutu te conseil sa mutu na opesa ka yo tuni na pesa conseil on pesa conseil lukano ba master sika net nga pe Rolex na koma lukana ba to sika na koma bina na ba to sika net na minute on na ba joli couffle garçon de disque a osala nga mabende na zana patron na koma na ba tulukwa ba master nga ba Freddy Balanda Freddy Balanda na master nga ba Coco Maleka na Ngola Coco Maleka ba bi mwana Ngola solo soko ngo mona ba prêtre fo Coco Maleka wana ba to sikat na ba ta Molato World the king mona ba to sika ce que yebisa na ti muta boza jaloux no pour mais bato bana ba rien ba mpiake bato kutu ba no dépendre na yo faut ba saka ba jaloux na yo posa na makambo te yo tu mutu ana otanga na komba zana ni logo te na biso ki ba logo te ba malekesa ba chinkonko ba vutuka ta ba équipe bazana ba moka ba tikonko ka baze bele tu mutu kabula ba komba ngutsi baze logo te yo mo te momena malata meka ya kokalite malata uta kimisa kiyo malata kokita malata meki ba nini boya kokite ba nini o mo ta doser o mo na loba ça c'est une partie de l'ouest de la page mupanzi allo balisu yo ndem to kimisa ka bango c'est ngamna kimisa ka bango o mena ngana zanga motsi ngaza ka ngamoko donc ngaza ngamoko o lira bien pas Karine autant on zo kimisa la bien na lia bien c'est Karine aza mutu nanga non koza mutu na pour monter dans ndeti ngaya na te pas fait goma na yebi ke fin du monde azwa mo mukie na ngai futa kandaku na yebi ke mo mukie na mo eloko Karine Mokonzi ata pesa nga mbongo za vie privée na ngana koya te na TV na lo ba Karine Mokonzi pesa nga boy Karine Mokonzi pesa nga biloko pourtant ba pesa na gauche na droite ko yebata so za na esprit ba Congo mais asola bien tant asola bien il faut na défendre une émission so batuni makamni faut na défendre Mokonzi o mona élément na yo a okimisa pena ba batunyo surtout depuis batongo ba loba na pe bani so moni bango donc ba santé médiocre tala ba santé na moni uti mususu petit mo bena to kutani aba nini na hôpital a Bondo aozo ba nini wala janvier na tengina kombuta ozo ba kisi odila za munene odila za santé ya na bina moni petit mo ba ozo kisi kuna na hôpital a Bondo aozo ba kisi na ba mela na hôpital a Bondo skuta muta bon so zubina de droite gauche droite au moins to kufa bakisi na Bondo wana bakisa sida ezali bakisa tiber ezali kasi ba tiberité tiber tara tuberculose donc pourcentage ya janvier on est dans tiber ya na binga na tangi kombo te muto utanga kombo ne mais c'est normal bon le Rolex on dit une émission vérité to bema ngelo ya na lobino ke yo muto utanga kombo ngana ko utanga kombo mutu te na ko fula mutu te ya na lobiki o comprendre mais ngana ko utanga na ndi bazana ba comprendre que Rolex azolo bana janvier azolo bana na odile azolo bana ba santa bien te zaka te bana mibali lapena bana basi misupe bana ba santa bien c'est manias do ba sapena ba santa bien te donc moni yango to lobi inshallah bo kima bino ba okima inshallah kasi te na sengi nzambe te ba okima dibo mo ko sina nzambe makambo ebi ko za mo maluba mo likasa mo te na salo le mo ba okima do ba bino ko to ngambo Karimbo za makasi ko te edingwe edingwa za vie na biso to boyende ko ze makasi pa ne pa on est Barcelone edingwa za vie na biso photo ndimare parce que sala trop na mboko il faut na respecter belé vedi na oboya ta ave donc aza vie mo bo ala rapé bien na batu tout donc vedi azana makambo ninga pe na makambo nanka mais ça été question na bi vedi ngwe faut na ke ne pas edingwe te za vie to respecter ke belé
pour atala pe pecho asala musane bien ba vi batala biso TV ba otala ngo monde vi atala internet vi aza responsable ana pala bien na makambo donc ba yebi biso donc tant vi fona robo ya veta donc v en tout cas place aux a na yeke vi ota obela mikolo mais ba bonne guérison déjà v na yebi ke Ishala et Simba ouais puis Jolivette Nsamba moi ça l'équipe base tout na Bordeaux la française quoi donc on appelle sur moto puis maman Colette Nsimba mutaleki 50 mutamema 50 personnes à Potono et Salamati maman Colette Nsimba donc carré quoi Rolex obi ko asomo ouais faut naza la somme parce que nazana bato makambu faut nga pe nazana makambu so zana makambu te bloka famille na mino vandi ça tout na po aninga esimba te pour musalo faut muta bénéficier na so bénéficier te donc vous allez Joey Star au moins dis moi mbala nga zaka munoko Joey Star na peso moté Jolie Star ça fait Goma mère na biso ba bi madame wana to benga ke madame faut respect na madame double Rolex Jolie Star mutema ya fait Goma ba bi grand prêtre Nzambe Adidas des fois c'est tout ça quand on lobela ka international TV pour awande makambo ande ba faire so les kaka tout ça en actualité. Tomo kende biso na suka émission. Ouais, merci beaucoup. Mais te tozana no ndambu, mais tokomo chité. Tozana no so sisi na yote. OK, ngape na zati. Okomo banga bwendeni. Ngala banga ati na banga kanza. Te ozo banga ndeni ngalobika tokomo kende suka mbama oyo beti na ngamba mo. Te na sisi émission na ndeni. Nga sana yo Rolex. Non sisi o samba vérité msute. Non, ngape na oyo kaut. Ngape na za. Rolex. Na oyo kaut. So la bien na mo compte. La so la bien na très bien. Bomba ba vérité msupo. Te na bomba ba vérité te omeno. Bomba ki boso la bien tendeni kagina na zemi yo ebiango te. Te ya on a lobby te. Na lobby ke information yo pesi na ngala pesi information pesa confirmer. Pe muta confirmer on za odi le manzaka. Nga pesi qu'on a lobby ke ye mutu a confirmer yo, ye muta za docteur, ye muta sala ke test à grossesse, ye muta ala ki sa ba preuve. Au moins na vie Sonde yo wanga ni boye mokili pe bata ma pete o ba caméra na biso comment tina mama nini so ce bon OK merci beaucoup so ba ibatinda biso image ba ikali na uti obota so ka zana zeme ça problème ta obota moi c'est bon fois bota so bobula ni na obota te moi c'est so boya ngo so bile bobula ni karina obota te pour na ba journaliste bo kantaneti un jour aza moi si omoni muta pesa mwana na epsa bino vérité za nzambe totala tina ba bible Sarah za ina ajni Sarah bota na ajni Yaya, babi ne juge point na vie ya mutu. Ozomona, tant to lo ba makambo ne juge point parce que nzamba za solution, nzamba za tout. Babi so to lelo po ba bengo pe le moko le kape be mission boito na mona ngo grave. To ça kala tant to tala ba pe to bani musala be internet, o l'équipe mission mo tape 10 vies, moi pe 50 TV. Mais lelo po mona pe ke ba ko mo benga biso pe to mo ba grâce mo benga biso pe na ba chaîne a double Rolex. Na otala mango to le ka ba te belé. De ilaxake ezaki temps on za baba ke Rolex eza temps na on a 2019 ba pe bando lukayo sonde ba mo lukana fona comme fier yo mo ati ba journaliste belo bi ba théâtre bele ba sila pona fier conseil na opesa bino ba artiste lelo so komi succès to sali succès ndenge na to komi célèbre so ba bengo ne mission ko boya ati pour émission de muté fula so lelo na zena 10 personnes lelo na fini mola to Walt na émission na yo parce que atala ke émission tout tika non ba ignorance mais yo lelo komi na succès ba bengo to benga pe ba tu misuti nini ba musicien to peta non lisolo ba musicien belé ba saka fier mais le ba musicien belé ba otala maté photo lo ba ngo vérité pourquoi vous sala ba émission bo bangaka biso ba journaliste le to komo tala makoleka ba musicien nana yebi yango ba on est babanga pour un international TV na émission vérité tout na non n'est pas mes anini Rolex moni awa en international TV to respecta cabine mais tant que la vérité, tous on a besoin de vérité. Tant on a lobby donc non, on dit les manzara lobby boue. Tant on a zo loba non, il sa vérité. Et ça fait qu'on a zo caché na. Ya na boyite na biso ba musicien belé bo yamba rappel na international TV total la pe ba vie na bangot. Mono yami pe musicien mo bo mon appelle leader mais mon a 300 vies. Au moins on so yami na émission na Rolex, c'est ça les 100 vies, 200 vies, faut na lela. Faut na ke na fuka me panza me ba nzambe. Faut na dans journée na na lalat. Oh. Na lalat. Pour nous, on a double Rolex, mais talinga teneni. Mais bah, on a moins chaîne, moi, on a payé autant, moi, tout ça, sur la chaîne 180. Chaîne ni.
chaîne nini yo belo ba vérité tanga komba chaîne na na émission moté ba yambanga na chaîne ça ba 180 vies ezati ata chaîne e bani ke so ba yambinga double Rolex na talamaka so ko moni ke chaîne no yambingo na talamite yo mo faut que nous mettons na journaliste na famille na bino na trop si parce que na loba bien na sala musana bien chaîne no ba yambanga Rolex ça la 180 vies ezati so ko za na vidéo ngo tindela nga to plebia fait goma so za na vidéo ngo aptindela yo au plebia ngo ngam na tindi donc ezaka bino ba journaliste mo créer ba polémique ezati mais bato poto ba notala mape boto nyoko ami pe na musala ko musomona mais ça na bato pe belé ba nini baba Rolex te Rolex vanda na yo na kuzu ma fingi yo pe Rolex na lela fort na fana yo ezatan laisser le temps Karine Mokonza za mwasi akobala akobota ezatan musomona mutu mota ko ba na vini ke Karine obota te yo za nzambe pour ba no juger bato est-ce que pour juger non yo no vino za no ndenge nini otambula no ndenge nini ozana no ndenge nini donc ne jugez point ya omona nga double Rolex nazaka contre bateau bazaka ba jaloux ya bateau nazaka contre bateau bazaka ba incraveur bateau nazaka contre bateau ba envie ya bateau nazaka contre na bateau bazaka ba complexé parce que nga naza complexé na kotika la jamais koza la complexé poto lala pe na ba bumbu pe ba noko po lali pe na kiti place a olala ezate ovani pe na ndako ya moto ovani pe pa master eza vie laissez le temps au temps babi na Hébreux 13:5 balobi ne vous livrez pas dans l'amour de l'argent wana bible muti komi donc on livre raté na vie pour la lunette ya gouti pour place aux gouti no ngana yebit ko envier double Rolex te pas beti timbelani ya blé pour na beti tamzu chapeau d'histoire place na zongo yebita bo sona ke no yiba na butu tika mutu to sala tana yo pe luka makambo na yo yango mona bo kanga ba bénédiction mona mutu musa sali 15 ans na musala oyo mais remia banine ka calamité mais oleki combien tu es chez vous a posé mais yana ba journaliste mso mona na mama mo ba mukolo bo tantini moko bo mona 27 ans na musala azaka pa mama kulutu na ba azaka pa noko na bango azaka pa tata mwasi na bango basomba lipa na tango bo chape kombo nanga mais na TV soka yoka makelele ce n'est pas normal de là que ça que vous en a foutu ma famille so muta bon to Orlando poani na ba million mona na raté o luara ba rep mo boyeza mo tam ça place mo boy yo o chema kelele mani yo ka sola mapeka boko tala ba rep ba basi boli ko cha dodo wat to lo boto yoka mais to yoka ngot bona kima ba rep poani surtout ba fille internet baza solo mapeka na ebisio ya moi les motos m'ont évité ko ya ba rep oui puis nous tout un film fille fana cha de ça combien mais azo boudé Karine mutabonko atikala jamais ko foutre la ndako na kin ata studio pamba ya $30 rien mais ozo boudé mutabonko est-ce que ça normal donc ça va me foutre ma biso tu bana mibali ba opesa biso ba ring to comprendre donc ça net ba match ka bongo tant que tu vas dans la mission comprendre que moto azana maka donc so zana ma mti arrête bien nga mateka bongo yoki po yende mutasolo la mateka sponsor ya numéro 1 ya vérité donc mateka bongo faut bazala rapport bato boso bazata 10 Rémi moi te ko PayPal tokomi na suka merci beaucoup tokomi na suka faut pena na boaka o peneza babi Denzu Makela agence solo na Istanbul wana soko cheba plan mardi mbamo vendredi 10 la London na bosanité mama Thérèse Lusinga balobi Sylvie Mbidi donc kala mingi ya Fanny Sylvie Mbidi ya Fanny donc kala mingi na mabele donc tozana bino et puis balobi Odem production Daddy venanga pena ya Londres qui assire et puis balobi Jolivette Nsamba moi ça l'équipe basi tout na bordé mamuke luzolo babi toujours bozakana Karine Mokonzi wana zalana SR na yo parce que yo zana motema mama Maria yo zana motema te ya ba mvutima uzana motema te ya ko yina mutu mena bike mamuke luzolo bozalaka mama moko bien et puis venanga Willy Musheni
boss des boss babi kala mingi te na kini ba nini viande derek na États-Unis babi to kotala ba fille ba ya na palais kuna ponga mona on sa la liste na porte ba fille ebele ba nini bo ignorant qui prêtre mais prêtre azo ya déjà donc babi kande danger ya Willy Moucheni Koda Mboka ve pena donc abi petit na double Rolex tout on le déporter bo mona na déporter ya kanda puis car wana manopona bilamba kato oh ya solo lati bilamba kato car il est marité l'erango pour bo mona nouveau modèle ya Golf. Il y a des porteurs pour ils ont déjà. Et comme sous double Rolex, tant on vient aller sous carré comme au double Rolex, PD, abimarana vie, l'air en gros. Mais on est en bilobé là-bas tout. Il y a Willy Moucheni et d'Arabie surtout, il y a Willy Moucheni. Oh, internet c'est garaté. Tant on fait, tant on bunda pour na fait, autant comme on fait, on baza wapi. Et puis fait banda kanga numéro, bazwa numéro vite. Bozwa numéro vers États-Unis pour bandi mamino ke boza en avion. De là que ça que bino tout bisonné to pesa bino ba code de verrouillage. Donc ça bon puis na bosanité balobi yepina na robosanité balobi denzu makela agence à solo na Istanbul Joël Kouflé na mona déjà ba bord commis danger en tout cas massa na Joël Kouflé ou mais là vraiment jeune azaraboy to boy bana poto o alukuta nena lobaka ka venanga Charlie kala na Belgique babi bana poto fo ba solo la venanga Didier Matungulu ve solo la ve Gentini Ngobila déjà gouverneur na kata vila kita sa ve yo za leki ya gouverneur ve soko solo la TV na ko boya ponga na boya kaka puis numéro contact est plus 243 ya Willy Moucheni 89 680 67 62 plus 243 89 680 67 62 bobenganga wana banini ba remarque na bino sala nga bien ba jaloux na tout obokomaka batinda kabine pa ba zozo et pas ba wankema ba loi ko kabede bokoma donc to répondre bino te pour boza et côté. Merci beaucoup na Fego Omar. Merci beaucoup na Jolista, merci beaucoup na Willy Moucheni Koda Mboka. Vieux atika rabatuti. Oya kabaka. Babi mikolo ba benge 001. Yoka. Koda Mboka. Soko beti code te numéro no elekate. 001. Ya Willy Moucheni. En tout cas na pesi mbote ming na ba fan nyonso to balingaka International TV. S'abonner na International TV. Tozo préparer bino ba maman na ba film. Ba émission ya bien. Ba gago bino bo mesala ko sexa bino ya kitoko. S'abonner na International TV. Et puis na bosani pi Shakimo International YPDA s'abonaki l'International TV pi Shakimo International mo na poto tongo et puis balobi Garber Amani venanga Garber Amani o jolino yemba vena biso kala vena biso Garber venanga Garber to komi na suka ya yo yanga puis Jolivette Nsamba pe déjà s'abonaki na International TV donc tout ça arrête di bayuma di est-ce que boko na bye na sepeli mingi na sepeli s'abonner massivement na International TV bye.